Fête ne confirme bato tokuta décembre, bale 25, bale 25, bale premier, ezada somo. Le fait ka déjà moto ayebi kaka Kofi amela tiwa, soki savane eyada yada succès nde mama, succès ozala ndeni rectement, fo eza no ndeni. So toke na fête, babeta Kofi, Nzambe alola. Banzembo nyonso Kofi asala na moto erata, banzembo nyonso Kofi asalaka ezwaka, ezala ye, ezala ye ya moto abimisa Cindy du néant, ibanga Kofi te. Mpe ndeko na biso Robino Mundibu atobimisa mpe nzembo na ye na nkombo ya Yobe. Tobika Robino Mundibu, basali ma clip mona elamba to mpe nini na ndeni. Bango bilamba bazala mabumu libanda oyo bafali emérita sous question te na ndeni. Temps normal, bato ko bafali bato moko so abimisi ka nzembo, yo mo benda olela. Neti Garde du cœur. Oyanga bolingo so. Charlotte Dipanda bena ayemi na lingala. Te, Charlotte Dipanda bana oluka moto akomisi na assiette na ye. Moni bandeko balandi ya chez Onus Télévision, bonjour fidèle internaute oyo bozalaka ntango kolanda biso mikolo nyonso, toposaka bongo bavideo na biso na canal na biso. Je suis le vôtre, Terence Maswekama, na ye susu devant bino mpona koprésenter bino encore une fois vidéo na biso ya lelo. De la plateau ya lelo, naza na invité na nga moko boye avec ye, tokoparler sur l'actualité musicale, sur tout ce qui se passe na communauté na biso ezali mpena kolobisa bato. Toza na invité na nga déjà sur le plateau, tokoyamba ye na ye nde tokomeka mpenza kotouche bapoint oyo ezali kolobisa actualité. Avant ya commencer, na kobanda déjà kosaluer bato bazali kosoutenir biso: Charlie Maswekama depuis Paris, merci mpona baconseil, mpona basoutien. Alain Mavanga, mon vieux, Gilles Basimba définitif, Bialor Kimbeni, les bourgeois combattants Samba, nayebi ke bozala toujours mpona biso. Soki tozali liloba moko na caméraman na nga le plus beau, donc Jimek akoki da kofungola champ na biso, nayamba invité na biso na nkombo ya Bekari. Mon cher, bonjour. Bonjour Terence, bonjour abonné na biso tout ya 0 O et Chéri O News. Chéri O News Télévision. Merci beaucoup. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Moi, déjà, on m'appelle Dekari Bachir Mobala Sango. L'homme de Boyaye, Marambozali, Narneloro par choc. 1m70. Voilà, le coordonnateur de Vérité News officiel. Nous sommes là toujours pour faire des analyses parce que au moins na YouTube, faut tout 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 ça, les émission T. Ils allaient lobby na lobby, lobby na lobby, tout ça, ba idée par rapport à l'actualité. On va essayer un peu de faire ce qu'on peut faire. En passant, j'ai dit félicitations à Karine Mokonzi, man autorité Mourad David. Karine Mokonzi, mbote na yango wana. Le 10 décembre, le 10 décembre, on va Belgique tomber. Elle va se marier. Merci à toute la distribution. Je tiens à signaler qu'on a quatre abandonné espace Empire. Empire. Voilà, espace Empire sur Tongoni, je ne me trompe pas, sur Tongoni. Place très classe vraiment. Voilà, référence à la qui tient qui me Joël était en diagonale na Chandon, chez Madame Hélène Alenzo. En forme. Allez, la problème. Allez, problème. Voilà, problème. Moi, qu'est-ce que le cadre de ma vie? Très kitoko donc. Allez, bonne santé. Ouais, santé, Dieu fait grâce, nous sommes là, on se bat. Meilleur vœu de G, hein. Meilleur vœu na bato balanda Baleine de la presse. Maman, maman oyo depuis les États-Unis, Galvani Nzao, donc Voilà, santé, ça se passe très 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 bien. Nous avons souvent tout ça là. Voilà, merci beaucoup. Bon, bah, fait, on s'est ndenge ezoyela yo monango ndenge nini par rapport à Kinshasa, ndenge makambo ezayela? Non, déjà, d'habitude, moi, déjà, na Kinshasa, fête, ezalaka neti ezaza te. Mais osutuka le 25, etondi libanda. Osutuka le premier, otondi libanda. Nana fête, mo belobi, ya fisi wa Sylvestre que je salue. Fisi wa, salutation. Lobi anniversaire, atie teni blanc, ebe na bleu blanc. Naki oluka pantola pembe na zambi nakoki te, nazwi te. Naoki bato bato baza ebele. Naki sikoyo na programme ya taille, nalataka 36. Pardon, nanga 36 emonana te. Nana kolongo ya kata kata boye, mwa kata fumba boye ezomonana te, yaka bapantalon simple kwa ba témoin de jour. Ntango tolelaka moki zandu boye te. Fête déjà na ebandeli emonana, ezo apparaître peut-être le le 10, le 9, le 10. Donc lentement si on va pas comment comment tasombi na eloko abombi na ndako, abusaka le même jour à fête. Donc déjà tobaka mbongo eza te, mais tofete na biso kasi tomesana mwana na biso. Quand tolela lela lela trop, wana mode de vie ya important ezaka bato apoto bakabela biso, bapartenaire bakabela biso, madame Jackie po asimu Jacquina, la salle de mon cœur, babi boss Dadi Trésor Much ana Kinshasa, oyebi bato apoto bana Kinshasa. Ebele donc. Neti boss na biso, a boss, a boss lobi, a boss lelo, a boss éternellement, komoni Dadi Trésor Much. Dadi Trésor Much. Azala fondation Much aza na Kisasa. Topesi mpe bambote na ye. Toa ba Trésor Muchi, tona ba madame Jackie Powes, tozala bien na bonano, toforce te, ataka 100 ata 50, c'est bon déjà, pas toforce te. Bon, tomoni soki déjà na première point na biso ya ya émission ya lelo, tolobela bongo, tomoni Kofi Olomide tobimisa album na ye Légende oyo ezali mpe kolobisa par rapport ya Nde toyebi Koffi Olomide, ntango abimisaka baalbum, etiaka mpenza bango bakelele. Mais album oyo ebimi, tomona mwa faible communication moko. Toyebi te eloko nini ezoleka côté communication epa légende na biso. En fait, déjà, Koffi Olomide, patron de la musique congolaise, avec beaucoup de respect autour ye, il a rien à prouver dans ma musique. Mais sauf que le niveau musique, nous sommes des là, tout comment na niveau, tout comment na makambo ya YouTube, na ba CD, on dirait, je ne sais pas. Mais nayebi te, na bato bata biso bato bako contredire nga. Trophée nani o disque d'or bapesaki, bapesaki par rapport ya ba vues ya YouTube to pe par rapport à ba CD? Par rapport ba des CD na ba streaming, ndenge atekaki na ba plateforme, ba Spotify, ba Deezer. Par rapport à ba plateforme. Donc ça veut dire quoi? Ndenge ba ndenge ba tokomi na musique ekomi da développer. Pardon, je vais m'expliquer. Ekomi da développer. Donc à niveau déjà, so nzembo il faut tout na YouTube, il faut tout na retomber dans la TikTok. Biso ba contredire. TikTok Ekoma transforme ebele. Ya makasi. Motu so asali nzembo, ayebani te, mais babenga yango challenge. Voilà, asali kaka challenge, tout le monde akomi sensible. Je vais te donner un exemple. Nga nasala challenge moko ya lokota pata mosele ya Fally Ipupa. Nango sasa passeport na affaire étranger. Nazoyebisa yo, na moto asalanga capture abi, namona na TikTok grâce affaire étranger. Donc ça veut dire que TikTok ekoma kopusa banzembo. Moyen pene ya communication, ya marketing ya makasi. Par contre, osalama Koffi Olomide na pale na tali na kati ya YouTube, namoni Koffi Olomide atie nzembo ya légende te. Mais lobi so mpe hier, avant naoleka na quelque part, namonaki affiche ya monene batie, eza noir bo, affiche Koffi Olomide légende. Donc on comprend, je comprends que nzembo so ebima, mais nzembo nde eyokana te. Peut-être la communication ya Koffi Olomide eza na se. Siko quand bacommunicateur ya Koffi Olomide to mpe na bato bagangaka mpona Koffi Olomide na télévision, basankara d'écoute ya Koffi. Bango mpe namoni bakote bango didu babike, baza trop côté polémique ole bapousse mpenza. Polémique, baola baintérêt bavoyage te, bamemo voyage, voyage ya moko to ovanda na bato, bengi okakele, opeseli te, parce que ozwi kaka passeport. Mais fallait asala mpe mosala na bango. Yango sikoyo baza na part ya responsabilité ya kofaire ya kokotisa na basala bachallenge na TikTok. Kofi aza na mokolo déjà. Kofi nabi nano namona Kofi na TikTok te. Namona baFally, baFerre, baInnoss'B, baGaz baa na TikTok. Kofi namona na TikTok te. Pourquoi namona na TikTok? Moni neti mopasho ya Gaz. Gaz moko azala so osali TikTok, so osali nzembo na ye, soki kaka otage ye, akokommente, aye mpe kuna. Donc ça veut dire que azopusa déjà nzembo mpe liboso, ezofaire partie biloko. Donc Koffi Olomide déjà non, nayoki nanga légende te. Maintenant nayebi Koffi Olomide akata non te. Donc déjà c'est bon, ye kota basere alonga na bite ba basere. Oyo ezochoquer mpe, album ya Koffi komo nango légende. Toyebi ke Koffi aza légende ya musique africaine, mais babi album wana na légende ya Koffi Olomide ezobalana mpenza te, mpo nkombo ya Koffi fallait album ezala mpe na niveau wana. Au-delà de tout, bachicha mpe eloko mpe na ebandeli te. Na ndimi te ke légende osala un mois de près bimi, je crois pas. Ekota peut-être na bajour. Donc tobisa wana autant bande mosusu ebanda, peut-être ebanda na se, après mati likolo. Okompa bande mosusu ebanda molo molo to mpe ebeta. Papa bape son âme, bopesanga temps. Peut-être ebandi bomona, peut-être neti efonctionne te, mais une fois kasi nazwi, bozwi temps, boyoki, boki, tokende bafête, fête econfirma bato. Tokende décembre, bale 25, bale 25, bale premier, ezada somme. Donc koto toyoki église des premiers, les 31, koto mpe tona banganda. Mais avant wana, avant album ebima, alansaki bachanson promotionnelle. Tomonaki featuring na Daphné, tomonaki na Tiwa Savage, tomonaki nzembo abetaki na Ninho. Mais malgré kitoko ya banzembo wana, na nzembo abetaki na Charlotte Banda, une très belle chanson mélodieuse, bato mpena basepeli yango. Mais ndenge banzembo ya Koffi ekangaka par rapport banzembo wana, ndenge abimisaki, tomoni mpena epesaki mpena mpifo wana te. Donc toyebi te, eza kaka kokola. Kopesa nango pifo déjà, il faut tosouligner lo moko: Koffi Olomide aza artiste musicien, aza neti icône, aza neti aza icône. Aza icône mpenza. Aza musicien minene oyo tosika bafo toprotéger baKoffi Olomide. Komanda Koffi Olomide azondima asala featuring na bato peut-être oyo bana c, c'est quelque chose déjà à applaudir. Tala l'effet ka déjà ozabi kaka Koffi mena Tiwa, soki savane eya da succès, ndenge na succès oza ndenge rectement fo eza no ndenge. Soki oke na fête, babeta Koffi, Nzambe alola. Soki na fête babeta Koffi ya sika, babeta bato batelemaka. Koffi aza différent na bamusicien mosusu ya lelo na lobi. Nabi koma moto ya musicien lelo na lobi. Nayebi. Nabi omone. Yebi. Te, nazosala mona. Na convocation ya Kabuna. Nazobano déjà, Koffi Olomide aforçaka te. Ata yebi nanga ka dekare ka pamba, toyebi ka mopa nasali succès. Mais tomona mpe, tomona. Banzembo nyonso Koffi asali nana moto erata. Banzembo nyonso Koffi asalaka ezwaka, ezala ye, ezala ye misa Cindy Dineya, ibanga Koffi te. Banga ye makasi. Misa Cindy Dineya, zela. Koffi fin. Yo mpe Quartier Latin. Latino ya kosakana te. Songaka nani? Nani? Aza nani? Nani? Nobimisa. Omelo olanda ko bayebi déjà. Oyo mama ko loba. Oza position, aza na position. Nga pena pena donc. Tala position yebisi. Basi tala commentaire. Batia na commentaire. Boza commentaire bato. Batia commentaire na position. Nga na force. Bon biso attends force so o cheka ozeka peut-être ata photo na chana na PSD ça bien. Cheka photo gaze kaka. Ebeka kaka boye. Na comprendre. Na comprendre. Ebeka kaka. Na comprendre déjà parce que ozali donc. Nga pena fan pena ya grand mopao ya bomwana donc. Donc au fait déjà tokoli na musique ya déjà eloko ya il a rien à prouver. Il fait déjà bien son boulot. Alors tu as pu pouvoir la flèche montant ou flèche montant tout ça dans la ciment. On a qu'à applaudir. Succès ton succès test c'est très important. Ouais, côté on a pena. Tu comprends? Test c'est très important. Au lieu de conseiller une émission peut un moment de tout ce qui s'y bat. Moi de te exemple tu comptes là week-end. Peut-être semaine ekoza chargé na mosala, baswanisaki wana na bolingo wana, par-ci par-là. Maintenant omoni idée karo, omoni Terence, topesa mo ekolonga motu wa stress, tout ça fait, mais en tout, tout en rien, mais on peut faire quelque chose. Le plus important ezala tokocommuniquer mpe motu mpe aretenir mwa quelque chose. Oyo avali, oyo alingi take, tobengi te. Eza bongo ya tokosa kaka na basortie oyo tozomona mpe ndeko na biso Robino Mondibo atobimisa mpe nzembo na ye na nkombo ya Yobei. Tobika Robino Mondibo basali ma clip mona na ndeni. Bilamba bazala mabumu libanda. Style na ye oyebike. Donc déjà Robino Mondibu, ye moto akata pe te na ndenge ya kota bagénérique. Kote wana pena donc. Aya na aimposa mwa style na ye mingi, banzembo eza cité mingi na oyo ya répétition. So bazo répéter, sentir ke baotoka, sentir ke boulot nde yango wana. À travers ozo comprendre ke neti Romeo soki na rumba olira okoka te. Na rumba abetali ya barumba. Nkombo nde Romeo oyebi oyo pitanga sokombo. Vantard Robinho. Yaka Maison Mère. Te, Maison Mère te, après Maison Mère wana ebandi. Amona ya cop nete wana boza rumba. Mapendo, mapendo, mapendo pena donga pena na afana wana rumba mapendo nabosa mwa baparole banini mapendo eboli. Te, vraie chanson mpenza nakatisa mutu te, fona kanisaka mutu bon na nzembo wana mpena vérité. Moto apesanga sentiment nango, masa nanga mo beglitch bango ndayembela te wa mpena vérité, moto apesanga. Déjà, moi, déjà générique, c'est bon. Déjà hier générique te aza toka misana force générique. Démission. Misana force générique bete chez ba commentaire. Oh, ya solo. A force générique. Bino boyebi, bokomela biso. Donc olobi déjà aya na mwa style mo boye mingi na mwa mingi mingi ya luketu. Donc luketu ya mwa nsima. Déjà auti na kati ya Maison Mère. Maison Mère déjà eza déjà placement, déjà so bisi nzembo erata pe. Studio ya moto moko afisi vocal moko, carrière so te, carrière ndenge azomemongo. Azala nini na chance na étoile na ye déjà, moni étoile na chance ata oétouffe, moni moni nazolomona vie, moni étoile na chance na lumière, ata baétouffe yo. Ebima kaka. Ebima kaka, obrille. Donc forcing. Oforce no te, so ntango ekoki, ocomprendre te ke bato bango obengani par-ci par-là. Mabele mpe à cause ya badistraction baoperdre mpe mo mpena temps na ye yango wana mete. Ata distraction, ata distraction. Alotali mopanzi, epelaka. Epela. Il fait chaque chose à son temps. Bo bamosusu bazatoma mpe baartiste ebele oyo ezali temps na ye. Bato mosusu basala banzembo na sa complexe ya baninga. Neti bana. Bato ebele bamosusu basala bakota bakoma balia na complexe. Tala lelo bane baorésister, bane babimaka ebele, baza bamisa, baza koka baoforce musique. Tika zonga bwala. Ebele bakoma. Bajika zonga Maison Mère. Ye ya bongo nejika déjà. Okola jika me malédiction ekango kaka. Loba mabe. Akoma na aza sous les esprits maléfiques. Ana santé bien, azovane mpe kitoko. Atake poto, atake poto, esprit maléfique ezogarde kaka, ezokanga ye kaka. Naovivre bien ti na moto aza na vision na biso, eloko banda oluka kaka. Akomi deya mpe tata, akola déjà, donc epesi ye mbote mpe na biso ya nini oyo na ndenge ya bwala banini. Donc grand prêtre mpe Aigle Fally Ipupa, ye pena écoute wana pena, donc kitoko tabimisaki. Oyo bafali emérite sous question te, c'est normal. Bato bafali, bato moko so abimisika nzembo, yo mo banda olela. Neti Garde du cœur. Chara Dipanda pena ayembi na lingala. Te, Chara Dipanda bana luka moto akomisi na assiette na ye. Omoni so santi nzembo wana tozala na stade ya le 24 octobre. Abeta yango na stade ba négligent. Azala na kamana mo ba resi que je salue. Baresi. Moni nzembo ya eza dega. Nga pe na Martin na te dekare nzembo ezomona ngabi eza dega, mais soki omati voiture ya Baresi, chaque jour ayoka apartir na akaka nzembo mpe okaka nzembo ezaka yango yango yango. Donc ça veut dire que Fally Ipupa, il a donné le meilleur de lui encore une fois de plus. Fally n'a rien à prouver, on a juste la question d'applaudir. Faut Fally Ipupa baza bamonument, basymbole ya mboka. So tunaki na exagéré moke, soki tokonte par ba armoirie ya Kinshi ya RDC, soki condamné baFally. Nga tolingi te, nga alala ndako ya motu nabi yange naza wana, nalobi boye, rasmi aza bona na ndako ya motu te, nalia ndako ya motu te, nana poma nana monene bona odifele mano mpona okenonga. So olingi te, je m'en fous. Tokenda na bango bona. Midi show te. Oh bon, pourquoi? Naye te, bo midi na te, mpona na ye ndeni so nazanga mpe place olala te, ata na mpire na terrasse na otanda na olala. Et ça m'a je m'en fous, je dis ce que je trouve mieux de le dire. Faut comprendre, là, pourquoi. Donc, félicitations Fally pourquoi. Les sortes Dipanda, balakisi biso déjà de quoi baza capable. Osanti balakisi deux forces. Comme chose avec maintenant, on annonce la entrée des nous invités. Bon, il fallait pour personne Dipanda, on dit oh là là. Suka na nkonga na yebisa. On dit love. Trilogie wana pene ya Fally Ipupa, donc oui, bandaki. Ça fait voir que il faut tozalaka to soutenir et non nous vivons. Nous bato bato ba Charlotte Dipanda. Ben ba Koffi Olomide, ben na Cindy na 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 Singila. C'est ça, non? Ce que là il a Fally Ipupa, il a ça déjà qui est force contre force. Là bato ba ba Charlotte Dipanda. On a comment on a Charlotte Dipanda? Ana Dipanda. On dit que nyonso panda. Indépendance. Oh, aza na panda na kati, donc panda pendance panda. Ye nyonso panda, on dit que ana eloko aprouvé te, il a il a elle a tout déjà, sauf qu'eza kaka que omoni soki oza musicien, il faut eza secret musicien, eza secret travail. Il faut barefa natala nga so moto nanga so asanti na oyo na oyo epesa flamme, so asanti na oyo epesa flamme. Fally asilaki te nzembo esengaka Charles Dipanda, osaki Charles Dipanda tina na mwasi ne maloba nde ekimanga. Na kati yo te, mais ndenge alobi eloko moko, tobi Charlotte Dipanda awa ayembi na Singila, ayembi na Kofi, ayembi na Fally. Tomonaki mpe bafeaturing ezobeta ebele ebele, baartiste na biso wape nasalaki constat wana. Kolanda Kofi Olomide, abeti na Tiwa, abeti na Daphne. Tomona baartiste so babeta featuring na baartiste féminine ya libanda, tandis que biso mpe toza na bajeune na biso, bajeune talent oyo baza koévolue. Aluka barebo, baTatiana Cruz, enayi bapete Tatiana akende alukaki na poto. Musicien biso Samarino, Samarino ayebi asali featuring na Rebo Chulo. Oui, mais bagrand wana ngo, bagrand, bagrand, baKofi, baFally nde bazokende wana. Oui, barebo baotravaille. Mais baza mpe à son âme, papa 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 oyo basala featuring na nani, na mama to moswahili oyo ezala nani oyo na Jabi Jabi motema nanga. Jabi nani, la diva Barbara Kanam. Barbara Kanam amena, Barbara Kanam aza grande. Oui, nabi eza nini? Nabi bon, par rapport à nini? C'est question na ngai, par rapport à nini? Moni lelo toyota baartiste so nde baokende musique, eza mpe vision, eza mpe ambition. Mais naomona basere na biso, bandeko nyonso baexcuse nga mpenza, naomona bango barebo, barinka, oyo wana nyonso baosala musique wana, baza trop na biloko na baexcuse nga baterme ya babassesse mo, bapolémique mo ya debal bawela oyo mama na bango, oyo koko na bango. Ezaki bamusicien biso nyonso ya Congo basala musique moko te. Moto toza na style ya musique na ye. Exemple neti moto kwa Rebo, Rebo asala musique oyo asala wana. Peut-être soki botie na Kofi, nayebi te, mwa tendance epesa bien te. Kofi alekaka na ye, abeta kuna rinka. Lobasa kiti na ndenge tobema Kofi par rapport yango mabe te. Problème ezala nini? Eza nzembo ya mutu na nde tanga ezala clip mizala. So peut-être nzembo afale esengaki Chance Dipanda, akozwa Claudia Bakisa te. Comprendre, so nzembo afale esengaki peut-être ezalaka Chance Dipanda, akozwa peut-être Tatiana Cruz te. Ya selo casting ya mutu. Omoni nzembo eza te, oya pa ekwa film yaka ba casting. Nakosa casting te mpona kaka tosola peut-être na mama Tete Bonheur. Non, naotya moto azala place ata oyo esengeli ye nde fo azala. Eyaka ba casting na profil. Soki na profil ya nzembo te, je t'introduis pas, c'est clair. Tala, yoka, zela. Omoni kosala featuring d'abord eza quelque chose ya motu, deux esprits ekutana ya makasi. Yabi ke moto na moto so tosangisi epesi feu. Nakoya te kaka lokwa naza congolais, nasaka featuring na minga na congolaise. Non, il faut topanzaka g. Mais nabi bango moko sikoyo basere yango baza minoritaire par rapport bayaya, nde bayaya bazalaka ebele, mais komona bango na baclash moko boye. Te, clash ezalaka bien, faut clash ezala. Ezalaka bien, mais eza apporter bango eloko te. Te, apporta quelque chose. Bango na omona eloko. Te, apportaka yo mona te neti mama na bango, neti nde mbenga mama bango mo mona bike mama na bango na papa nini moto emisi na mwa. Kuna bimi koko banini kote omona Anita sote nani oyo. Eza problème. Melisa. Omoni. Ekende mabele te oyo. Problème eza moni to na YouTube, to na télévision. Biso toyebi ke numéro 1 eza 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4. Tokosala beau semblant. Numéro 1 na musique azala. Te, numéro 1 ezali ti. Neti nani? Oh, mama ekela mama Garveni Garveni Gaga e mama na oloba mona. Te, yo moko oza awa na plateau. Nalobi yo boye, na musique na biso ya Congo. Numéro 1 ezali. Tolobiki numéro 1 eza, numéro 2 eza, numéro 3, numéro 4 eza, numéro 5 eza. Moto tala ah, yango tyanga problème to nini? Te, eza vérité so numéro 1. Nalobi boye, bango nyonso toyebani, toza biso numéro 1 ezalaka oyo par rapport ba exploit asala. Toyebi ke numéro 1 oyo atika carte likolo, yalaki bacarte. Moi tovandi ya on peut beau faire ça, tokoza bacamarade 5 10, toyebi ke na nioto ya 10 na toka camarade oyo abouger. Balingi biso na mayele mpe. Te, mayele ku te, mayele te na classe to bama kobouger la vie normale. Toyebi oyo abouger, oboka palais, oboka motuka, oboka maison, oboka eloko oyo, parce que na ndenge ya indusu, ndenge ya musique, toyebi ke par rapport ba exploit oyo ne match ekendele ya ogani kotokoto epola. Mais numéro 1 mpe akoma numéro, akoma mpe l'échec. Te, soki numéro soki oyeba oyeba conserver succès te, succès baconserve yango. Moto afali po baconserve succès na ye. Ye numéro 1. Oh non, le basi nabi numéro 1 azali ayebani na biso. Soko exemple, moto oko afali. Nabi atuni kaka question kaka. Te, nasa question yango, napesa réflexion yango, okopesa question na nsima. Moto oko afali aconserve nini succès na ye. Fali abeti le 23 octobre na stade de Martyr. Le 29 novembre. Le 29 octobre, plein craqué, bato bakufi, somo ebouge. Ete ovandi kaka 2 mois so 3 mois, mama bisi nzembo ya chine garde kia aotika espace te, ozalaki aconserve succès. Succès baconserve yango. Pourquoi Gaz Mawete avant nalabani kaka mopasho, avandi kaka azotikela ku tante bike terrain eza glissé. Azobose na omona yango mpenza. Chaque wana. Naomona mpenza bose ya kosakana te. Nabia chaque jour concurrence, baministre bazobotama matin, midi, soir. Donc sotiki parce que ndenge toza na YouTube, kolala tozaka heure nyonso kaka mesdames et messieurs, ezaka moto mesdames et messieurs chaque jour. Parce que espace kaka baterrasse ndenge basimpose oyo babosani mofa bana kabila mokabila c'est 20. Ah, donc namoniki makambo ekende yango na ndenge nango eza esengo. Taka tokocontinue émission na biso. Donc toza bongo na deux carré. Deux carré. Deux carré. Deux carré bachef, oza deux carré bashi ya mobali ya sango. Mobali ya sango par choc nini mandefu. Oyo. Yango mpe. Te, ebandi na YouTube. Nga na oloba moto akangisama ndefu na YouTube numéro 1 eza na TV. Ya solo. Obayebi ke te oloba. Ya solo. Ongona oloba ngo. Ye mpe ondimi. Ndani ndenge oyo nga na oloba, ngani na oloba bino boya na. Mais nokwana boya. Nani akoboya? Akoboya yo. Eza te, banso banso bana se na so bana bandefu ekangaka soki baye na nsima. So na binaki eluka ya koloba. Napesa exemple. Te, naboyi na naboyi polémique ya mopanzi wana okosilana na. Makambo na nyonso, makambo baconfirma, makambo bamatete bole mpe makambo nakoloba bagarveni gaga mpe makambo nakoloba. Mbala pare-choc bani. Pare-choc. Pare-choc esala mpenza kitoko. Donc bomona ndenge biso biso tozali koprogresse toujours na invité na biso, tozokende kaka na baactualité. Boyebi kaka nde Kinshasa etambolaka. Niveau papier eza na émission, écriture eza wa. Tokende kaka na système bakulu na biso, tozomonaka bapm nde bakendaka nango, tozolandaka mwa lokolo banini. Donc Valdi Tambwe, mon gars, je te salue. Apesaka mpe mbote, tozotia nzela nzela moko nayebisi ngai awa nayebi écoute boye bani bani Igo Malembi, Neymar depuis Paris wana, docteur Guyo Seguti Sanda, mon vieux Geni Wara Masamba, bavi na ngai ya Paris. Donc nayebi ke boza wana mpona kolanda biso. Christian Kimbota, Juve Mbata, bafrère na nga mpena oyo baza wana mpona koapporter soutien na bango banini. Tokotie toujours dossier ya Fally Ipupa le 7 décembre awa déjà, formule 07 ezoya na marché. Donc Fally Ipupa tobika bangisaka ozozela album wa ndeni Fally Ipupa le 16 heures. Ok. En fait, moi, bato ko bafali naso bango ane ebandela émission, toza na temps te koloba soki osimba, soki esimba te. Fali asimbisa nyonso. Nyonso esimba déjà. Oh, aprouve na musique comme na musique ya biso RDC, aliloko aprouve te. Fali ata aseki kaka na nzembo, balobeli ota aseki challenge emati ekiti na TikTok. Je te dis sérieux. Wana force bafan. Nazoloba no boye, moto ko afali Ipupa, il a rien à prouver. Ata so aseki kaka pamba na nzembo kaka enini. Et bouger. Donc ça veut dire que biso kutu bonne chance kutu eza na place ya vraiment Fally Ipupa. Fally déjà akokisa bango wana bada El Elion na Lenzo Penda, le diamant du président. Bango balingaka boye, bamona bakumisa artiste na bango, bango. Te, ye kutu nabi ya Fally Ipupa déjà komona da Fally déjà so so abi déjà le 16 ta déjà ana moto abangisa na marché te, eteke na kona moto afo soki pro Fally mpo bango changer makambo. Eza réel, to ba réalité. Fally ntango amisa nzembo na ye, Fally nayebi te akosani promotion déjà. En tout cas bawa, cela veut dire que Fally aza na bafanatique moko baza très très motivé. Koda bena félicita bon, très organisé même. Bawarrior Fally Ipupa, omoni lelo na kilelo ya ndenge misiki komokende, musicien nyonso assurement bafanatique ne bakombo. Toza bawarrior, toza bagaulois, toza baspiritas, toza batutututu. Siko comme ta bamusicien bayebake ozobimisa nzembo, il faut bafanatique ozwaka bafanatique bawarrior, bafanatique ya Fally bawarrior. So babimisi ka nzembo, babengango bawarrior, toujours à l'attaque, baka toujours disponible. Une fois ka nzembo ebimi sur le marché, ma paiement bango bandi kosopa, baokota, baoke, bazopartage, baolike. C'est ça qui fait la force de l'artiste. On se met dans une heure du temps, fallait mettre là 1 million, presque 800 cas déjà. Mpona moni nde bazo se préparer, tosolaki na moko na bango akambaka bango, sala na biso ya Minata Makoma. Namoni nde baartiste baopréparé, babi album wana fu ezwa, eza premier album rumba ezwa disque d'or certifié. C'est possible, bon, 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 c'est possible. Pourquoi? Parce que parce qu'on a focalisé déjà. Une fois quand on dit bima, il faut savoir les suivi dans 23 heures la nuit. Tu vérifier le coup. Si tu veux, il y a un téléphone, pardon. Tu vérifier quand nzembo Charlotte Dipanda oyo bayebi na Fally. Nzembo wana eza consommé makasi. Par rapport à combien de vues déjà? Voilà, attendez. Babi koda nzembo eza bawarrior un peu. Basalaka GT na côté hôtel fait na bango. Une fois kaka so bayebi ka nzembo ebimi, kopema na yo, bango bakosopana, bakopartage, bakokende. C'est dire que bafanatique, bamusicien wana bazalaka motivé, bakóma na esprit ya bawarrior. Soki nzembo ebimi, bafanatique ya Koffi faut balata esprit ya bawarrior, yango polémique te. Ozo comprendre? Voilà, Jean Lipanda, 7 jours, 1 million de vues déjà. Ozo comprendre? Nzembo 7, 1 million de vues dans 7 jours. Botiaka ba 10 jours, combien de vues? Allez-y comprendre quelque chose. Là, ça veut dire que bawarrior baza capable. Soki tobetaka musicien, les musiciens tobetaka komona, totaka kombo musicien, taka kombo musicien, partir musicien là, musicien. Mission asali, ozo comprendre que Tala vie, tala vie, tala vie te. Bato ozanga kombo te. Akotaki kombo, bakaza ya vie te, wana misasa kombo te. Po to éviter. Fally Ipupa baka motivé, baka toujours na esprit que Fally aza numéro 1. Tolobi que Fally azo maintenir succès ne par rapport que akocha na bawarrior. Quand je mets une chanson sur le tube, sur YouTube, allez-y là-bas, focalisez-vous, bokende noki bopete. Donc nesi bato ba El Elion na Lenzo mpe na l'examen du président, Espace Empire, il faut faut fallait cheka nzembo na sur le marché 100 cas. Naomona pene bachristien Kimbota nde. Il faut bawarrior bakóma na, il faut bawarrior bakóma na esprit, bafanatique bamosusu bakoma na esprit bawarrior. Une fois nzembo ebimi, boke, bosopani, bomotive bato déjà. Soki le 16 nde bafale ebima, album bafale, on dit déjà félicitations to mpe baencouragement déjà bien, parce que ekorater te, ekosimba. Donc voilà, moi na moment bafali tosala baanalyse te, tosala bamusicien mosusu baanalyse nisi mosa, faut tosala analyse. Lisime. Wana. Po tolobela ye saka, tozonga po tolobela ye. Merci Mabiala orgueil, boyoka bino bawarrior so bozalaka mpena toujours nsima ye mpena, aza mama na orgueil ana kinga miso, aza na matadi, akenda kokata bamakambo na azonga te. Merci Mabiala orgueil, akosakana te, orgueil. Donc napesi ye moto ya makambo, ye mwa mibenga orgueil. Merci Mabiala orgueil. Merve, Merve Mabiala orgueil. Orgueil. Pasi. Ye petit ya Christian Kimbota, scientologue, banini, moto propre na niveau akosakana te na dircab na ye nani, Grâce yango mamvoano wana, base nanga pene ya Njili, bato basololaka na niveau moko akosakana te. Donc mabele, donc bana Njili tout. Nani angaka basu? Tika nanga otanga nokombo te. Petit na ngai mpe Poli Mavanga, esika oza wana, bani Mobutu Giovanni Mavanga, donc depuis Dubai, mbote ebele. Donc le 25 décembre makambo ezoya awa. 0007. James Bond. Héritier Watanabe la Goga. Na tembe nazoka méchant moko, babi biso babiso bakendaki mpe Héritier Watanabe nga telefone moma oleka te, courant Kinshasa, SNEL, Nzambe tosali. Nzambe, nayebisa yo. Bato basopane bawata kuna, ngaka na ndako naza koronfle to wana na charge te. Yango désormais soki courant ekei na Kinshasa, na ata courant ata na Kitambo. Donc on dit déjà, Biso tokoma kokatisa Omoni- commune mosusu na kopasa ata pamba. Yoka, moni héritier aza mobali avec H majuscule. Omoni déjà kolobaka mabeta stade, faut oza mobali. Tema bena ya solo wana. Oko comprendre, héritier kutu ko ata sene plainte, mais akotaka na liste to babeta. Déjà ko-ose kokale date mpe makambo ezokende mpena donc. Makasi, héritier alobi ke na 100 sur 100 ya collecte mpe ya repo akozwa na stade de Martyr, azwa 40 ya mbongo wana kopesa na Est, place bitumba mpe bato baotya boye wana. Ah, biloko yango anima yango te. Te, ondima te ndenge abi akosala yango. Tomate Fally, Fally ata tobi to bafali otobe tolobaka Fally mpona, je me rappelle, na concert waki akende agoma, apesa baambulance na Goma boye. Yango mpe après Accor Arena, alongolaka Accor Arena, par rapport ya kosoutenir bandeko baza kuna oyo bitumba ya makasi na libanda. Héritier otana abiki azwa 40 ya mbongo na opesa kuna na nini, e obi 40 héritier akoza mpe na oyo aye moko aposha bakisi mpe lisusu. Kote kokaba pena, en tout cas pena Wata. De Martyr wana, avant héritier beta stade de Martyr, il faut héritier na moto atuna te, aotuna Nzambe, aotuna peut-être baviene oyo basololaka, po aza mpe obligé te atuna motu nyonso atuna po abeta stade de Martyr. Ocomprendre, héritier aza ana babonne relation na bavie na ye ya maison mère ya bengo nini? Clan Wenge. Clan Wenge, voilà. Et puis asolani mpe na motu tina viene baquadre bazalaka bien, très bon terme. Na bango, donc aza na appui na bango. En plus, il a déjà osé waki obeta concert, tomi bafiche bandi komata, promotion ebandi, bientôt la conférence de presse ezalaka ya pas. Ah, na félicide. Wata na Kinshasa déjà. Te, aya le 17. Wata na Kine. Te, aya le 17. Wata na Kine. Te, papa, enseigne toi. Wata na Kine te. Ah, Kine te. Dernièrement kutu ayaki avant-hier oyo tokendaki kotika miyembe. Oui, dernièrement ndambo ya orchestre etikalaki, bayi trois artistes, miyembe moko banda réclamer na miso, akendaka bajambe. Le 17 bazozala na Kinshasa, ya bengi bato na aéroport kuna babesoin. Donc on dit tosoutenir kaka batala, tosoutenaki mpe eloko wana nini, Fally Ipupa. Ngai elo naosenga na baorganisateur ya concert ya stade de Martyr, biso tozwa babâche na babiloko wana ya presse mpo tokende na concert ya Fally Ipupa, mais tose retrouva na bapourtour, tose retrouva place moko boye, masuba ezoyela biso na elongi. Tosenga organisation Fally Ipupa wana mpenza basalenga mpo na ngai ya proposition, bato nyonso bazala likolo na se wana, batiaka baautorité na presse, esili. Pour moi, ibongo bato ya ba VIP. VIP bavanda na tribune d'honneur. Ah. Nana question, avanda na tribune d'honneur te, nanga na VIP. Te, aza na loge bena. Te, aza na tribune d'honneur na VIP. Namona bavideo banyonso. Na se wana ezalaki place ya bato ya pour tout. Na nsima pene ya podium, loge artiste ezalaki wana. Place ena wana ekose changer kaka abima concert ebandaki, akende place baprésident, neti match ebetanga na stade, place baprésident bafanda, baministre bavandi na ketchup, bavandaka maa mokonzi bafana. Bafana mwasa aigle apesaka bato zuwa bon anniversaire. Tika boye, abota. Mbanda aza tioko na mbanda koka te, metisa kima. Oyo bafanatike baka mystique, bafanatike aigle yabi balingaka so chrétien ka mwana na baye. Nalobi oya na vie, kozala métis eza assurance te. Ya solo. Kozala métis eza assurance. Ayi bolinga. Caramel au café. Ndeti tozalaki na concert ya Fally, tomonaki bon trois grands concerts obetami année na stade Martyr. Tomonaki concert ya Wenge, toyebi ndenge elekaki. Tomoni ya Fally Ipupa, toyebi ndenge elekaki. Eloko totangi lobi, tosala micro baladeur, tomoni basituation, bato babi mpona héritier watana amatata 15 heures, mais toyebi kokomata 15 heures par rapport à concert nde ezala balumière, chaleur, tout ça. Mais oyebi ke Fally Ipupa amata stade, amata na podium 18 h 19 h, akita 22 h, contrairement à clan Wenge, bamataka so mpe 20 h 20 h. Komata baenlever le rideau ezalaka déjà ti babi porte ezala efungama à partir ya 10 heures. Donc à partir ya 10 heures, 12 heures déjà baenlever le rideau, ebandi. Aza mpe na bainvité ti ye mpasa bato babengisa, ata na baannonce so bato. Baguest na ye wana bazala oyo tosola bien nde baoya nde ba Innoss'B, je crois, mpe so na ntina kozala bato baza enlever le rideau, bazalazala ata bagagari garvey. Neti gali moto oyebi deaka ozanga te bisika album ya kitoko. Donc il va ça on va comprendre que tout le monde aza motivé. Donc wata mata 15 heures, mata 17 heures, mata 18 heures, endurance de cas so wata se préparer dans conséquence aso mati 15 heures, bato bainvité mpe so afomisa bainvité mpe sur place. Omona stade Martyr, ntango afali afali mwa mata, tomonaki amatiaki Oui, Awilo Longomba, bayembi na Awilo Longomba, bayembi na Charles Dipanda, bayembi na Geza, ata Geza akokende te na stade, mais ayebaki quand même. Ah, surtout ntango batikela ye mpe na Geza espace, mon cher, akoki mpe na alalisa ya makasi. Ah, kodiana pena kuna sa réclame moni concert. Ntango Fally ye moko amati, ntango abeti papapapapa, ntango atikeli Geza, concert elali. Bon, ezali ndenge nalandaki baartiste ya Fally bacommunikaki, baadapte concert na bango par rapport ya réalité bakutani nango le jour wana. Donc ce qui est tout à fait explicable, donc compréhensible. Voilà. Héritier Watanabe, Stade de Martyr plein ekozala mpena, donc neti baconcert oyo toleka. Ekozala bongo, pourquoi pas? Moni soki asalika communication makasi, so mpe atieka atie. Concernant concert Héritier toujours, bato mosusu bazodouter na capacité na ye ya kotondisa. Héritier mwana na ndako na asukoli mai mo afutaka, asukoli na ndako ye moko afutaka, alobi ka obeta Stade de Martyr de 25. Soki yo odouter, pour quelle raison? Par rapport à plein, aza prêté. Aza prêté, il est pas à la hauteur. Nabi Héritier Watanabe, il a déjà fait son grand parcours na kati ya maison mère, on comprend. Lelo so resort amati na podium wana, ye mona album nana Tour de contrôle ebeta no makasi, yaka tour yaka nini, mi-ange babenga Tour de contrôle. Voilà, mi-ange mi-démon ebeta no makasi, ekobouge, ekosala tout à la répertoire. So qu'est-ce que bango bacontredire après bainvité awalanga? Babi babi bafanatique maintenant mpena bakembi te loko bafanatique. Tomonaka bagaulois, baspiritas nde tomonaka bafanatique ya maison mère, baquartier latin. Babi bafanatique mpena na bakomi mpena na mpifo wana te. Nayebi bango ko na mpena staff mbimba banini. Nayebi bango bien, badivan Mutabila, Divan Mutabila, spiritas wana mpena babase na ye mpena. Wata abetali makambo ezali moni stade, ata ekosala yango plein, soki plein ni bageza plein te, ezalaka plein. Mais spectacle mpe sécurité, surtout bato bamartelaki côté sécurité. Bazo babi concert afali, tomonaki ezalaki bien makambo tu, mais plus de 5000 policiers, mais ndeti dispatching ya bapolicier na Stade de Martyr ezalaki te. Baloko biso boka bokende bosécuriser stade po wana makambo artiste te. Oyo afali, je sais pas, moi, ce que je na oyo nayebi, nayebi te soza mosusu yango mpe te, bato bacontredinga na commentaire. Oyo nga nayebi, on dirait la police ezalaki libanda. Oui, la police ezalaki na kati, bazalaki bakokota retard. Liondela bazalaki na kati mpo na sécurité. Chose sûre, certain, il faut tocomprendre ka place bato baza na ebele. Tomona, tomona ata na bameeting, tomona makambo ebele ebele esama na mboka. Ata tomona na bainformation, place bato bazala ebele, kaka bato bapema, bato oyo nyonso bakoka étouffement te, peut-être so arésister place ya bato ta ebele, akopike crise, ekomi mpe na liwa na place wana. Yako badébat mosi, bato baloba, baloba, baloba. Fally n'a rien, il n'est pour rien dans ces débats, sauf que public oyo ezalaki mpe Fally Ipupa na ekoma mpe kala même public oyo epi mpe Héritier. Mais bien sûr, bato ebele, bato bazalaki na le concert wana, oya bato balingaka baoka baévénement. Mpona tembe tembe, kaka mpona talisa, talisa kaka soki esimba. Donc wana esimba, esimba tozona 10, c'est déjà bon. Tozwi kama porte moko, donc tozoma vraiment baporte ezamo ebele na stade ya Héritier, toza bien ndenge batia deux porte yango esalaki toyaka tokoma 17 heures. Lobi na leka mpe Stade Martyr wana, yebisa yo, eza mpe kaka mpasi baentrée wana mpo bakanzu baotonga na stade, bangomba wana eza kaka toujours. Donc yango créaki problème na tous les deux concerts. Baluka babongisa yango le plus vite possible parce que tokela le 25. Tika biso mingi te. Na 10 jours, 15 jours. Tokomi kotambola biso déjà vers la fin. Na ngai, une dernière question kaka concernant sécurité. Est-ce que sécurité na baagent de l'ordre na biso bako pour une fois kaka bakoki kozala professionnel te mpona événement oyo? Po tomonaki après concert afali, bato mutu moko azo bafali balanga efali asentinga, azobimisa batiombo, bapower, baraflaki. Omona bapolice na biso mobango olobela yango. Nde mona ngai. Vite fait nalobela moko, bakangaka mwana nga na parquet ya Kalamu. Esaliki babimisi, tosala video kaka nde ezalaka kaka bato bakanga bato bapalaka na bakalamu wana, bakanga elongi na nga. Esalaki bake ofundela nga, bake ofunda nga kuna na Kalamu, bake na dossier mosusu. Bajon na ye kuta manka biso respect na télévision. Okosa makambo. Olobi ke la police congolaise esa mosala malamu, mais façon bozokanga bato, bokanga bato mabe, yani bokosi. Le problème, c'est quoi? Mpona milieu wana, soda bato akoyela te na humeur ya malamu, mais soki kaka bapublic oyo yaka wana, mosu ayela na intention déjà. Ya komanquer da soda respect. Alors, nayebi ka public congolais na la police bayokana artiste mais événement nyonso. Quant à la police congolaise, azala toujours professionnel. Sécurité bazalaka professionnel en plus. Ezali difficile mpona bango. Batisaka molimo mpe école. Neti eloko wana mpe na bango mpe eloko bayelaka mingi, yango wana ebele mosusu mpe naye na bula kosala misala, mais so batika yango, eza bien. Eza pasi. E bakotika ba bato. Biso mpe, biso mpe tomesalisa bango bongo, tolingi mpe facilité trop. Batie ordre kana kota na molongo, meyebi nga te, nga na te, baswana na kowumela, bango nyata ngai banini ketch kebeba, oleki bopesi mingi. Yaka 7 heures, soki oneta ketch te, obeta soda mo libaku te, soda beso libaku te, yaka 10 heures to yaka 9 heures to yaka 8 heures. Tokomi na biso vers la fin. Soki mwa ya communication moko ya soki ezali, okopesa. Soki eza kaka oyo tolobi, voilà, on vous dit un grand grand merci. So tobengi so mpe libaku, olimbisa, mais soki omoni, olimbisa. Nga asenganga pardon te. C'est là qui a trouvé ce que tu peux faire. Moi, je dis encore merci. Meilleur vœu, bonne année à tout le monde. Meilleur vœu, bonne année à Kinshasa. Bienvenue à Kinshasa. Welcome to Kinshasa. Mon du Trésor Mouchi. Mokwa dollar, mokwa tombolo, Trésor Mouchi, dadi Fondation Mouchi, Roselo Mabe, Mabi Roselo Mabe, Monia Bakati, Monsieur Yannick Kimia, Rocco Box. Un grand merci à Madame les parfois d'ici. Un grand merci à Madame Jackie pour c'est Jackie, la salle unique. Merci à l'espace qui tourne En tout cas, vraiment un grand merci. Espace très propre. En diagonale à Chaudron. Empire, voilà, chez Empire, chez Madame El Elona Lenzo Penda, Diamant du président. Voilà, merci beaucoup, na tonton caméra, Kimi Axe. Merci aussi na Garveni, voilà, Garveni, Dada, moi, na Mbata Elion. Merci aussi à Maman Tété, Bonheur, Ah, Christian Kimbota, Charlie Masueka, Magelor Kimbeni, Gilles Simba, Galvani Nzaou depuis les États-Unis, mon vieux, mon soutien personnel, donc, Brunel Wita depuis Canada, mon vieux, salaka babiloko wana ndenge osala yango, badesalaka kitoko na ndenge osakana te. Denis Waramasamba mpe na ngai, Shagi ebele depuis Paris, papa na ke artiste, nayebi ke boza wana mpona kolanda biso. Ezalaki esengo kozala liboso na bino, ndenge bozosoutenir biso, esala bien. Eric Mantula, Yves Mantula, conseiller privé, petite sœur na ngai propre, ma privé, donc Frida Mangala, yebi kaka ndenge tokendaka nango, esalaka kitoko na ndenge akosakana te. Josi Kivata, Juve Mbata, Glitch Bango, Carlos Poul, Carlos Poul Dircab, donc nayebi ke boza wana, tozocontinue bien kosala bino mosala. Nayebi ke bokoyamba video vena avec beaucoup d'amour et beaucoup de considération. Obosana te toujours kotindela biso basuggestion, baremarque na bapréoccupation na bino, mpo te bakokoba toujours kosala bino mosala kitoko. Quant à moi, nazosouhaite bino déjà babonne année, bameilleur vœu. Tokutana.